Parce que mon père déjà premièrement l'aimé dans Moussala, aïe son mère aïe j'ai habité 4. Son père, papa a déclaré, oh t'es aux autres comme ça. Mais sans le savoir, que yomoko déjà aux acquis déformé place au outage. Avant d'avoir les balles. Au bébé qui n'a pas déjà. Maman Zola Nabiso, avant d'avoir les balles. Yo so beba na deja donc vite vite pour moi sinon so o mobile c'est parce que tel andako akoma na stressé aye absence à rapport sexuel dans toi moi c'est me mara stress papa Kofi absence à rapport sexuel dans toi mobile et me mara nini vite vite basse on peut pas mela ça basse peut pas mela blo ma case hein oui. Non, le bongo penza lelo penza keza ba film so me la blo ma case surtout sera ebi ke il faut que se passer rapport no mobali nae. Amelia ye pasa la nkoro o ache la papa. Ke papa wana penza lelo fois sentir ye. Ma maman ba auto na tipo wa papa, ba papa be ba tambola bien ti. Ba tambola ma be fort. Ba sale la trop ba nkoro, ba kifaru, ba lapin, ba boma mama. Babou kambe tout et comme au cobra bango ma papa mi kongwe lembi na batan wana moi si nyoso to mobali nyoso obligatoire dia kwa libo selongwa soki omoni mobali na yo bo bandi na caresse to moi plus souvent mobali soko omoni mobali bo bandi déjà na caresse to moi si obandi ko caresser soit moi si na yo au caresser y est pas bokei et que ce qui moi si wana ce qui moi si wana a sali sinité soit quoi li bosse le ngwete c'est que moi si on a azad déjà na quelque chose dans autre y est pas déjà kisi oni mobali nyoso o ya zakali banda soko akutani na yo moi so azakana ndako ako appliquer force moko boye po yo o boya mobali na yo ya ndako o kangama na ye papa ato sala musala makasi ndenge ni yango na musala na compagnie et ma mama compagnie te o pe ambete za ka musala hein mais pour faut yo moro bater la mama na ndaku ti yo moro peza papa faut bater la mama na ndaku pour mama ke ne libanda te pour yo papa so zo koke na mbetu te mama luka ke me kalibanda po botunda bino bana basi po botunda et c'est un combien de coups et sa disposition à nous autres na yo moko moi sinon faut ça la dispose ta ko linga ko ça la sexe 4 coups ça va 3 coups à misusu miso pe 2 coups pour botonda 3 4 déjà maman a le ba moi si déjà ya libala le ba ke 3 ou 4 ça c'est fait ouais et comme excès 3 ou 4 ça c'est fait. On est comme combat toni. Et vite ouais. Et toi que malem ba maman ba lobara nini? Ba mikolo ba yepso nini? Mikolo ba lobara ke na ndenga mbetu. Na ndenga bolingo, na ndenga rapport. Première coup ezara ya mobali. Po première coup mobali ce qui est ba vite so na nde ezala déjà moi caresse et tout après papa ou mela te donc quoi les arapo na papa ah il y a liboso wana les arapo na papa, na papa. Bon, y a mi balé des arapo na mama vraiment wana c'est nos banani vite vite au balé nyoso oyo ata asala kama kambu ya nzambe oyo tambo na makasi ya nzambe biso bien na makasi ya nzambe soki moi si na ye a caresser ye bien obligatoire. Papa ou melate. Ami sous son matin, papa on denio ou melite. Moi, ga demi. C'est normal. Ouan est normal. Si, si. Parce que au bandi na ye déjà na caresse. Est normal. Mais soko moni père, au bandi na ye na caresse, okay, na ti, et loko te ye ba ge ba poto esa. Yo mo ma compagne ye ba na père, jo, akende me ba mort. Ba poto vena la poto esa. Yango conseil na rope sa ba gêne. Esa la basi. Ezala mibali botika ko sayela ba produit pona mwasi o te petio la bien deux fois sentinga si ko soka sentir yo o kozwa médaille to o kozwa ballon d'or ballon na bité ballon so to ko benga ballon nini
Merci beaucoup, très cher internaute. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce moment, vous êtes tellement nombreux. Il y a qu'on a des missions à Bino, au Bolingaka Ming. Donc, on est sur www.idologietv avec David Ewembe. Nazopé Sarah Makamundenge Zalara. On est sur Bino, toutes les choses qui se passent ici en Angola. Donc, actualité. Et là, la rabenda et pas David Ewembe. Derrière la caméra, Mayala Monsolo. Tout ça la rendu batu balingaga. Donc ce beau moment là, image qui tourne beau et ça bon on a grâce à Aza MM Pro. Mayala Monsolo penda donc yende mpunda mutu akoti makambu yango. Merci beaucoup na babonné na biso tout. Merci beaucoup na batutu o ba compagnie que monsieur David Ewembe. Moi ba commentaire, moi ba j'aime botaka, moi ko partager mes missions et ça là comme moi bien. Merci beaucoup à toi mon boss à moi. Timbaluzaya de Dangola. Mon boss Timbaluzaya de Dangola. Vena bossa niote ngana yo penda tous ensemble. Donc yo jamais na ko bossa na yo po yo oza penda yanga ya mutema. Okay. David Ewembe pa komi boss, mais muta komi singa boss ezali star agondo dollar mputu. Ye boss. Malobi David yo poza ka boss po na zalaka na star agondo. Dollars pour tout, pourquoi pas na JR général ya wenge. Donc bango bina bazarana David Ewembe sala ka bien l'isola David lelo eze lengi eza conseil eza pona bino David Ewembe na tambole un peu moi trop na koti koti moi trop na yoki moi batu bazolo balo ba trop ba couple bozo réclamer trop ba kimé zate na mabala phénomène moro. Et ça va se passer dans la minute, dans le couple, dans le biso. Bazo loba trop, ba maman bazo déclaré trop. Les mots bazo utilisé ça que ba maman bazo tondate. Chose grave, hein? Ba papa bazo tondi ça ba maman te. Pourquoi? Et loko nyezo sala po ba maman ba tondate. Et loko nyezo sala ba papa ba tondi ça ba maman te. David Ewembe na plateau nanga nazanga imokote nazana batu ya bwanya oyo pendanga na sale un peu mon statistique po na solana bango ba aider ba couple ba problème nini baza ko se passer nango to kanalize makambo oyo ba papa bazo to ba papa mama bazo to ndate po na nini e ba papa bazo satisfaire sou te ba mama po na nini. Na plateau nanga nazana papa Kofi Kaza MM Pro, les boss ya Kaza MM Pro. Papa Kofi Botard. Botard David Ewembe vitesse. Denga na bagaga keba vitesse le répéter pour wa musegete musegeta le canapé de wa ba vitesse. Papa Kofi bonne santé. Tes santé vraiment en Angola en colo ça va. Mais bah toi ça déclaré trop papa Kofi production ça sauté Kaza MM et ça il manque Olemba bah tu être na Kaza MM au moins na Kaza MM au moins na sauté. Qu'est-ce qui se passe papa Kofi? Oh ils ont d'accord donc Kaza wana to benga ngo na lingala ils ont d'accord d'accord ils ont gagné le côté donc ils ont qui juste moi ma préparation ils ont qui juste moi ba marambo et bandoule kanamboka mais la minute soyo oh ils ont Kaza Nangola on a zaka ngamoko. Kaza MM Pro. Kaza MM Production. Maison ya cinéma. Où ils a reconnu ya cinéma, ils a Kaza MM Production. Merci beaucoup nangamoko na nazana star. Pour ya za star na means la toundra. Olga la toundra, la star. Bonne tarde Olga. Bonne tarde mon boss David Ewenge. Toujours Idologie TV. Olga, bonne santé. Santé, n'engagez pas bien Angola ensemble au Casignon sans. Donc Dieu fait grâce. Dans sa malam. Bah toi, zo lukayo, babu Olga, zo moi anate, Mikolo sa la bémission te, Olembesi. Qu'est-ce qui se passe Olga? Jaja, koutou na lemba, jaja, mon boulot, na linga kango fort. Mon boulot, na sepe la kanango makasi. Mes fans, na lela bino ya dega na jali. Alors, Azali, quand nous aussi mes micros bon on a abandonné yo. Olga, tout ça un phénomène moro boye et ça que s'est passé en ce moment na ba couple. Précisément bino bana basi. Bozo déclaré trop
bozo lo bake, ba papa, bazo tondi sabi note. Olga, eza nini. Le mot wana, ba papa, bazo tondi sabi note. Explique non, biswa, mweza non nini. Na sekina no, kitoko, masola ngogu, toujours dans cadre ngeli ngeli, ba mama e. Ngeli ngeli boza, boyoka. Naïe, qu'on défendre cause à ma maman, vraiment ma maman, gana solo la trône, ma maman. Ah, yo vous avez ma réclamation, moi. Je suis ma réclamation, moi, trop, ma master, ma lila lila, ma autondati. Eh! Ma maman, ma autondati pour ma papa, bébé, ma tamola bien, ti. Ma tamola ma bébé fort. Ma salé la trop, ma encore, ma kifarou, ma lapin, ma bouma maman, ma boukambe tout. Et comme yo cobra, bango. Ma papa mi kongwe lembi. Ma papa bazo kokate. Ango sale li ango tro. E lembi si mi kouwa. E lembi si ba bablo mousuwa. E sale sarapena ke nzoto. E zanabo pikiliki. Tango komi ozwi mama. Soutou mama la soka linga kares. Kares, kares, kares. Tango papa zo sala. Tango papa zo sala rapor. Omo la ka kumoko papa Bukani. A deklare. Ah maman la lemina pema. Or que vraiment dans dingue makambongo ba mikolo ba ebisa ba biso ki e kwa le bosse dans la ya papa. Deuxième kunde zaka ya maman. Te toke maleme. Ba maman ba lo ba nini? Ba mikolo ba ebisa nini? Mikolo ba lo ba ke na ndenga mbetu. Na ndenga bolingo, na ndenga rapport. Première ko ezaka ya mobali. Po première ko mobali so ki e ba vite so na nde ezala deja moi caresse et tout après papa ou mela, t'es d'un coup les arapos na papa. Ah, y a liboso wana les arapos na papa. Papa. Bon, y a mi balé des arapos na maman vraiment. Wana c'est nos bananes. Wana nga masolo mikolo ba ebi saranga ye. Mikolo nga la fréquente à Bango, mi reiki ou na Gabon. Yem ta ebi saranga ma be masolo wana po. Wana de mère idole na nga e. Conseil na nga peda conseillère na nga. Ya youn maman kouta Josmar. Mm-hmm. Na mimi love boom na Paris. Ba ngonde pe ba bete la nga masolo wana. Ba explika nga éducation la vie. Nde nga pe na o kabolongo na bino. Hein, famille ba mes amis internautes na lela bino ya dega. Na kabolaka kaka ba tu ba ki saka ba implice. Pe ke ndaka bien ngeli ngeli toujours à continuité. Merci beaucoup. Papa Kofi na même hypothèse. Papa Kofi. Bozo tondisa ba mama te. Ba mama ba lobi ba zo tonda te. O comprenez nini papa Kofi? La première des choses ndenge ya lobi ba mama ba zo tonda te. Eza na liboso eloko liboso eza na biloko te ya lia po ba tonda. Donc soki na koki ko koloba bien. Premièrement, bolingo ezala pona sexité. Moi sina mobali soki balingani ezaka nano pona sexité. Soki bango bazo tonda te yazo baba papa. Mais pona ngana ba po eza etamboli na bango eza mabe mingi. Yango ba tonda te. Ya lobi bino ba papa bo tata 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 bo mitambola mabe banaka la. Yango na mikongwe poli bino. Na bandaka mabala bo sale lokote yo zongisi suso lobi bango de mtu batambola mabe bango pe batambola bon pona nga na koloba isa analyse selonga bango pe batambola parce que mobali a travaille mingi na ndaku mama vanda na ndaku aotala bana azoboko la selon ndenge na loi ya loi ya mariage loi ya foyer ndenge zalaka si. Mama azawana pona au kenge la bana pona koyeba iloko bwezo sabe po lamba bana bakende classe akeswa bana classe ibandiko tangsa bana a kontrole vi ya kati ya ndako me papa nda bimaka akende koluka papa ko bima akeluka mbongo a travailler toute la journée donc cela veut dire alembi era yo zonga za moto. Donc le papa eza ya musala eza ya musala akimi pona aluke la aluke la yo na bana bolia on comprend. Si. Et ça Yesu na ndako. Parce que ba mama en réalité, et loko ezo boma génération parce que na temps ya ba papa na biso makambo ezaka te. Au moins ma père azarama na quatre bureaux officiels.
quatre bureaux ben officiel au vendre na papa toi na maman la biso na ma tété maman la biso ya lemba maman la biso ya boye pe abota na ndenga ba jeté nga na oncle na biso noko na nga na kin azai pe na lemba ba bota bana ba bota pe ba jeté mona kuna 10 kuna 8 kuna 7 na ndenga pe ba jeté santé pe na kuna bengamba me bale koto bengamba me bale so ba sangani pe no moni pe na ba musu ba 20 30 ba bimi mo go banga. Vous comprenez? Mais il y a une génération qui est en train de se faire. Il y a une génération qui est. Parce que moi, si au moins, j'ai âge déjà à mon pied. A banda déjà vu mon boulot. Il y a mon boulot. Vu mon boulot, par exemple, au lingi oyo. Au lingi oyo. Au lingi oyo. Entre temps, ba gêne. Et belé pe, ba comment qu'on pratique. Déjà, soit il y a des petits oyo. Azabu et petit azabu, bah comment on pratiquer, conseil la bakis. Bana basi, bah comment déjà déformé avant mariage. Au moins derrière moi c'est mon robe déjà petit mon robe à forcer des doigts bah forcer bah forcer vie. On va donc bah Joe déjà bah forcer bah mes mains déjà na estomac déjà fongwama. Aliaga déjà ming, au moins là soit bah penser qu'à fufa pas mal ton daté. Donc il faut après fufu, il faut chati, il faut aller à l'os, il faut aller à boue. Ce que ma grand-mère a nié son, n'engagez les banda. Avant le mariage, ayez au moment un mariage. Ayez au coup t'en a Joe, Mbamsu Joe a ses plans négatifs, Mbamsu bah assez satisfait. Mbalamoko et si les pona y a monique d'accord on a satisfait, mais moi si le cola attend d'acaté, on va voir lier attend d'acaté. Et ça attend. Autondate et comme ici quoi il faut papa à coquille ça va poser na ye à l'anda ye na ba rythme na ye ba 3 et ba 4 parce que mon père déjà premièrement l'embi na musala aye sous mère et j'ai habité 4 so elle papa a déclaré au te aux autres comme ça te mais sans le savoir que yo moko déjà aux acquis déformé place au outage avant d'avoir libala au bébé qui maman zola na biso avant d'avoir libala. Yosu beba na o deja. Donc au sala ba makamu moko boye obimana papa mukolo papa muke papa piken obimana na tonton wana obimana jeune wana be ba conséquences yango tozo mona na ndoka libala yango papa Kofi yango ko charge ko mozonga ba mibali charge ko mozonga ba mibali oh papa ko karate akomo ke iba entre temps conseil moko na opesa ba mama. Et surtout na poto pour makambo mingi eza na poto pour ata lobby ba benganga neti Patricia Wembo na Brésil a benganga e aisinga bi donc eza e komi lokola rythme basi penda ya poto alongwe poto ai atiki mobali na ye ya ndaku ayo okita na Afrique pour aluka jo ake na emikili pour kakatondaka sans le savoir. Maman conseille na opesa bino. Omoni mobali nyoso oyo azaka libanda. Soko akutani na yo mwaso azaka na ndako. Ako appliquer force moko boye po yo oboya mobali na yo ya ndako okangama na ye. Mais omona so tie na ndako. Bokomi ko vivre par après au remarquer que akokoma ne peka na rythme ya mobali na oyo ya kala. Ezabongo. Parce que ne bandele loko ko yiba ezane lengi mobala oya na ba force moyo kan sa force azuya na ngweza force ya nzambe minzo keza force ya nzambe te a odefa yo moni penda ke oya nga mobala nga osa elo te seke muto penda yende mdo sa msala me koma penda soki ozuye sikoyo bokome permanent o mona ka makambo bande o mona pa mbali no po mbali ape azamutu a mobali lokwa mbali neso ifa sala surtout net États-Unis kuna marako te zara te za boulot eza ko Europe te mamsu so États-Unis boulot o kenebena mamsu 8 heures de temps hotel mo vanda te e o kenebena vanda ko mam kongo bena nda ko mère a yo ebisa yo ke no o te to ke na ba niveau ba 3 4 to ke man niveau atanga na robo ya fo meto kabwana o poni ngo boma nga pina na famille na la bana na obuko la bonde Olga la star to so la non na yo Olga et ka yo moins si bandugo bazotala yo basi po botunda esengaka combien
Ah. Avant on a répondre à la question non, David Ewenge. Azo répondre non papa Kofi Makambo Ucholo baké. Na katanda kalibala basi bazo za satisfaite po déjà dès le basage ba yeba ki ya makambo somo somo somo. O abima na boye basala e boye. Eh papa, wone teli makambo na te? Nda kalibala mbetu ya libala. Etali bokala ya mwasi te papa. Yo mwana wete makambo ya ya kala mwasi ke mwasi po abimara na Pierre, abimina Pascual, abimina Alfonso, lelo lokola papa obali mama wana azana droite a sepela, azana droite a se réjouir na na, na lui conjugal. Non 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 non. Papa atosala musala makasi ndenge ni yango na musala na compagnie. Eza ma compagnie te. Ope ambete za ka musala. Hein? Mais pour faut yo moro batte la maman na ndakuti. Yo moro peza papa faut batte la maman na ndaku. Po maman kene libanda te. Po yo papa sozo koke na mbetu te. Maman luka ke meka libanda. Hein papa? Vraiment. Natan oyo tozali ba papa bozwa pe bo saisir opportunité oyo. Biso ba maman bazo tonda te. Binonde mtu bo luka solution. Po se bino luki solution te. Ba ko kabone ozala kaka. O aka muntu o a divorcé car a likolo mobali akoka kete na mbetu. Ezo salema na tante oza. Na ta ba papa to yo kangote. Mais génération na biso. Babo lingo jamais zo dire li susu. Lelo omona na oyo. Lobe omone na oyo. Soko tuni oyo. O wana lembele. Ah wana koka rate. O wana kutu yi. Mawa tro. La tundra. Po bo tunda. Bino bana basi po bo tunda. Et c'est un combien de coups. Et la disposition, à nous autres, on a eu moko, moi sinon, faut à la disposition, à quoi l'inga, à quoi la sexe. Quatre coups, ça va. Trois coups à Misusu. Misusu paye deux coups. Pour Botonda. Trois, quatre. Trois, quatre. Moi, si pas senti, na tango tango oh, la mouka, la courage. Au moins, la paye cinq, et tondi. Pour moi sinon, ça, oh, mobile, c'est pas ça, que t'es là, à quoi m'en aille stressé. Aïe. Absence à rapport sexuel dans notre moi c'est mémar stress. Papa Kofi, absence de rapport sexuel dans notre mobile et mémaraning. Pour pas n'abord qu'on ait mémar stress, pas n'ayez mobile et mémaraning. Na koki premièrement avant de répondre, na zonga na na marambo, maman ou toloba, parce que nga za mobile, ma papa na ou défendre bino. Vous êtes calme. On défend de ma bino, on a un bon yoso, on a un sam à la foyer pour n'y ait bien ou bien. Au moins déjà, maman a le bané, moi si déjà, il y a les balles à le baké, trois ou quatre, ça c'est fait. Et comme il y a trois ou quatre, ça c'est fait. On est comme il combat ton nid. Et la guerre, tous les années. Combattre, ma maman, ma papa. La première des choses. Moi, si na mobali soki balingani. Ezali premièrement, eza pona avenir. Eza non pona sexe. Interdiction pe eza wana te soki sexe ezali. Avenir pe ka keza toujours. Zela maman. Le problème eza nini. Problème ezanini ya génération oyo David Ewembe ezali premièrement to linga kati pona avenir pona foyer pona nini to koma olinga na pona ba sentiment au moins ma jo avandi na yeka petit na dessin petit design ana simatérie petit mystique petit mystique ye pona ye alandi mystique kasi ndengo lupe petit za mystique a mystique et la mystique, il y a des gens qui ont déjà des mystiques, des essais déjà locaux. Ah, mais c'est une normalité. Au lundi, moi, si pour venir, c'est moi, soyo. À vous, à maman, à bas, à notre vie, venez pour la libella. N'est-ce pas, baguette, liwa et au cabolabiso. Non, il y a lundi pour la design. Nga, nazana, serre, nabiso, église, aboya, frère, nabiso, tarabat, église. Ah, ye ma connais un mystique, ye m'a pantoua data ketchite. Ye m'a fashion te. Donc, azo kalikile mobali olo. Mobali oyo ye a kobala. Mais azo la faute te, papa. Zela, pardon. Azo la faute.
quantité, mais faut pour ne faut telle de mon balini au yo kozwa na bi. Non. Le... Et ça te so pas mon bali que yo pe fora o linga. Et non non non. Mais kasi yango na lobby hein. Yango kasi loko ebomi génération na biso. Et loko et bomi génération na biso lelo. Eza yango wana. Maloba papa Kofi, la première des choses. To bala olinga mwasi po na venir te que mama ya bana nga to bota to sala foyer. Olanda design. So e Olanda décor ya petit. Yeba na kati ya décor wana. Et oseli sentiment. Déjà loko nyoso et ça eza ya sentiment et ke na musika te. Vous comprenez? Moi, si je suis un homme, je suis combattu pour moi. Si je suis supporté par le comportement. Parce que, comme il y a deux familles, il y a un comportement, un caractère. Il y a une famille. Il y a un caractère, un comportement de famille. Il y a une famille. Au moins, il y a un homme. Aza insolent ou bien aza insolente mususu aza impoli mususu aza boye na boya sika papa mba mususu boye erbo sangani il faut bo zwa ba comportement nyoso mibale bo tia ango place moko bo bandi ko sala triage o comprendre papa abi mama omoni caractère na to comportement na onga sepela na ngote déjà mama automatiquement faut comprendre que comportement nga oyo papa lingi yango te c'est que il faut na changer na ya côté à papa mama pe oyo sa papa nga makambo yo na linga yango te na linga ka boye a partir ya wana papa pe oyo ba kete moi si nga linga soki 20 ans beti na za libanda nda kote déjà au moni e bo komi ko réparer bo komi ko longola oya mabe bo komi ko longola oya mabe bo muna ke bo koma mutu moko yango muna mi ba foye mingo muna omuna muta bom tabota manzira muta isinu ke oh mebino kokana bwilo kwa bande konde nini cela veut dire bo komi ndenge bible eloba mutu moko déjà okomona e bo komi mutu moko ezala ba probleme conjugal o ba li conjugal ya sexe bo soanyango ezala ngona solution e koma ke mama yo lingi ndenge nini ngana linga ka boye papa yo linga ndeni ngana linga ka boye soko moni ke papa za incapable. Parce que les gens ba frère nous soupe ba sala vite. A sala vite. A sala vite. Ba sala vite a bandeka mwa église ba msu jinga mwa simo we mwa bo esile. Mais era yé na nda ku ba msu yo mama oza une expérience ko le papa. O yebi trop mama. O linga mwa mibale belé. O linga mwa mibale belé. Ko le mambal noté. Erbo lingani sunga mbano. Banda kukoche. Papa, omoni eza kabwe. Ifo kindaka na mbwe. Nga yina lingaka, avanto kina makambo, ifo to kebwe. Parce que, normalement, bo lingwe bandaka lwa kisodate. Nde mama lobigato ye, tuwa to kate te, mama lala wana bu, en, de, tuwa tombe, albita tangi bu, kate, no. O kompwane? Si. E bandaka na kares, aza mwasi na yo, fo e moko mwa beju. O simbi mama, o sali boye, nabata wana, moi si nyoso, to mobali nyoso, obligatoire dia kwa libo se longwala. Soki omoni mobali na yo, bo bandi na caresse, to moi si, plus souvent mobali, soki omoni mobali, bo bandi deja na caresse, to moi si, o bandi ko caresse, soit moi si na yo, o caresse ye pa bo kei, e ke soki moi si wana, soki mwasi wana asali sinete soit kwa liboso longwete c'est que mwasi wana aza deja na quelque chose na nzoto yeba deja kisi ata mobali mwasi wana c'est que ye deja c'est que aza resistance azo resistet do de o mwa ba poto ba poto oui ba le mo confie ade na ba poto mobali nyoso oyo ata asala kama kambu ya nzambe oyo otambwa na makasi ya nzambe biso bena makasi ya nzambe soki mwasi na ye akaresse ye bien obligatoire papa oumelate amso so mate papa ondeni oumelite mwa ka demi eza normal wana eza normal si parce que obandi na ye deja na caresse. Et ça normal. Mais ce que mon père,
au bandi na yé na caresse au kei na okei na ti et loko te yé ba ke ba poto ça yo mo ma compagne yé ba na pe jo akinde me ba momo ba poto vena la poto ça jo déjà na zaboué ana ba poto mais muto yo nyoso na lo ba bia muto nyoso o ya za na makasi ya nzambe ya soki mwasi na yé mama bo bandi na caresse na mobali na yo yé ba ke soko lo bibo banda auleka 5 minutes te. Merci papa Kofi na botolo maloba na pesa mama Olga. D'accord. Répondre ngana na place wana. Papa Kofi a raison. Soki penda mwasi na mobali na tan ya caresse et senga moko penda déjà cédé. Oh mais oui hein. Oui vraiment. Vraie caresse maboka mobali tango leki maboka mwasi. Nzota ki mobali était le maka. Tango sensation on est côté déjà, il faut déjà ku moko leka déjà wana. Yango penda benga kwa papa. Na mama pe goyo ko salama. Na mama pe osama oui. Mais faut za la moi si, faut za la douce, faut za la tendre que osab la place moko na likolo mbetu na mobali na yo, mobali na yo a caresser yo, a salio ba sison, a salio ba nini tout. Soko ceinture l'autre côté c'est que mama wana vraiment dengue papa ko faire le bien na bar poto. Yango to benga ba femme rebelle. Bazape. Eh, basi pe ba femme rebelle bazali. Toi na tous les cas na basi. Ma femme rebelle bazali vraiment. Bazali ndenge expliquer non. Bakawana. Bakawana za ba baso. Baso pe ba mela. Za baso basi pe ba mela biwa makasi. Hein? Oui. Non le bango penza lelo penza ke za ba fi musu ba mela biwa makasi. Surtout so ka ebi ke il faut que se passer rapport no mobali nae. Amelia ye bazala nkoro o atela papa. Ke papa wana penza lelo fo sentir ye. Ngapele mo mobali wana pedra ou mati. Pedra ouma libanga na pembe ba mama la bate kaka mama Olga monde tes otala yo e koma nini ko lakisa pa mobali to mobali lakisa mwa sike ngana za makasi lelo penda na rosala ta 30 minutes une heure de temps a osale lorote to a ko se jaclete po ani e koma bongo. Kasi bakamo papa Kofi alobi ki ba garçon mama olinga basi a parti a dessin. Yo moni fi a oleka na ye. Yo pa olobi a bana basi bakoma na baba poto. Bokoma pe na baba na ba kiss na bino. Pourquoi botaka ngo? Pourquoi? Po yo pa olinga mi bimisa champion. Moi sa makasi, moi sa piko. Mobali penda sora ke penda sentir penda lobi ki te fi wana pe. Yo pa oluka kombo ti. Combo. Eh? La nini? O mobali be fois que na sangona oti. Bon yo tika ka mobali bongo ka lokwa sosoka soso de la peinte 2 minutes ka boue. Té? Mobali pe tango ko tio pe la matili ko na ofa sentir musala. Ndé pe na kota ki ko beta li solo ke petit wana vraiment somo trop. Papa Kofi, si je comprends bien, ezal ora ndé sikaka basi. Na mibali toza ko mi baby sana oui eza basi na mibali conseil yango conseil biso to pesa na ba papa pe na ba mama parce que makambo yo ndenge na lobaki eza na ba mibali mususu ba sa vite eza pe na basi ya basi mususu ba sa pe vite sermon église benda za ene mo fidèle mobali ali boso ayo linga ye pe ba lingani baki na ndaku biso pe mba ça arrive. Ah petit na yibini makambu te petit na yibini loko te makambu mbeto yibito ça petit pe petit yibite non oui c'est normal eza na basi pe mususu oyo ba garda dignité na bango a zeliti mobali neka oyo obala mais yo papa pe déjà au banda déjà ba ligue des champions donc déjà beta ba ligue des champions kutana bataba lunda kutana bataba baba ya baba ya machine okutana bataba ya bandenge na ndenge okutana bataba ndenge na ndenge déjà oyebi déjà baba apoto yebi déjà ke momo wazalaka oyebi déjà ke côté kuna sebe nganga mobo ya vita zala kuna okita côté kuna yebi ke no mutumwa mazembe zala kuna ya kota ya katanga obeta déjà ba ligue des champions oyana ndaku boye okomi kolinga babiloko uta na ndengo beta ya mazembe yoko ndengo beta tina renaissance fuka bongo fonganga wana aya na renaissance mais renaissance ba biso bango ba nganga na bango asali mo bakisa malembe normal mais yoko mo linga kaka mwana bata beta bongo c'est faux
yosko okomo ling o yosko na okomo baby sa mwana ana pour mwana na za bien yo pe papa okomo baby sa ye yango conseil na repesa ba jeune ezala basi ezala mibali botika ko sayela ba produit pour na mwasi o te petio na bende deux fois sentinga si ko soka senti yo ozwa médaille to ozwa ballon d'or ballon na vite ballon so to benga ballonin Nezé se trouve bien à ballonine. Et ça, on a reluka combo, ya ballon tozoa. Et ça na ballon té. O tengai, petit on a fois sentinga. Petit on a fois yokanga. Non. Babilo ko wana yango e komi lelo mona moi ba mama o mona ba mama na bana, ba papa za raté. O mona ka ke mama na bakabwana mena bana. O mama bana nga, papa bana surtout na ngola. E ko ka mama bana nga. So tuni papa za. Ah! Papa Zap, ah! La plupart des jeunes filles, au moins, elles ont été arrêtées. Et elles ont été arrêtées. Et elles ont été arrêtées. Donc, conseil, c'est ça. Bino pour na lelo. Ba tata, botika banganga. Ba maman, botika banganga. Bozala fidèle, na banda kuna bino. So, au moins, papa zo kokate. C'est normal, neti biso wa papa to travaille à mingi. Tu vas dans l'ordinateur, tu journée mobimba, tu kumba bakar, tu vas chauffeur, tu vas la taxi, journée mobimba, maçon, maçon, tu vas travaux dire, tu travaux moi, ma kasi, mi kongwe be baka. Sala effort, nde, obongisa, oyayo, aza marque déposé, comme on dit, marque déposé na yo, bongisa papa, luka moi tangawis, et renforcer papa. Papa, il y a quelqu'un qui travaille, yo, maman tikala. Beta mo ba porte tout nan deni ba sala mo tangawis deni ba sala mo boye pona papa e roya papa avo dame melana boro père Amélie au senti que moi ça va au lié que au ba do tambola tambola au kosilisa banganga nyoso au kei kotoyo mwana au zongi botoyo boye au zongi kotoyo boye tio mo ate na lembi nanga na vana nga na ndako ti yango moni ba te bele lelo na vie ba kumba lesbienne ba kumba pédé Amoi bina nga sona landi mi bali na okufa le vome kuto ngamo na koma mu bali. Donc conseil na ope sa no pona lelo yangona. Mama Olga, okoko baksani pona makamna na makambu ya bino bana basi. Tuboza la satisfait singini. Potoza la satisfait biso bana basi to sunga ba papa. Toujours na bi sa bino na to la bino ndenge ba sala atanga wisi. Osele a papa tanga wisi. Osombela a papa nguba mai. Kosombela papa manyo kwa mai biloko na nyonso papa soka zoli yango kolesa papa bien en plus ba papa et le côté oyo et l'équipe mai oni mai ka otomela au potable soko ingo sa rapport na moi si na osoli ya ki bien oza en forme ozu 1 litre mai au meli wana pesi bino sous secret moko hein pona ba papa sanda la widi poto na poto de London. Papa Jisse qui empile à la Brésil. Staff Jisse qui empile à les Baron. David Bunga. Pichunzao. Nabosan Binote. Fabrice Aloua. Paris toujours. Mister Fantomas. Yan Zambé. Nayela Bino Yadega. HK Silence d'or de Paris. Nazala Bino. Sarkozy Yamba Mokondi. Yann Bunganga. Pour comprendre Olga la Tundra, ben le roi de sa reine. C'est normal. Allo, ben, un peu moins ming. Tout ça, quoi, chité Nabiso, papa, Kofi, pour Maëla Monsola, l'obi déjà, tout le monde aussi, ça Nabiso. Papa, Kofi, ma maman, bazo tondate. Tout l'obi, zapo, batambola, ma bé, papa, batambola, ma bé. Terrain d'attente, quoi, ça là. Ce qui, papa, azo tondi sa maman, te. Solution, ni papa. Kofi a ko proposer na mama oyo azo talo na minute oyo azo lobake azo tonda te o lo banini bon solution ezali premièrement yango mona lobaki na ba ke soki mwasi na mobali balingani ndenge bible lobi ba koma mutu moko cela veut dire papa il faut yom to boti mwana wana te yom to éduquer papa te mama pardon yom to éduquer papa te mama pe yo ma papa pardon yo mutu obota mama te po edikeye cela veut dire auti na éducation na comportement na e pa na bango yo pe auti na oya yo e pa na bino
Erbondimi bo sangana. Cela veut dire la première des choses, il faut boyer ba ko se supporter. C'est oyé ba ko supporter papa. Papa pe ayé ba ko supporter maman. Donc papa ata asalika un coup. Maman supporter. Non, maman supporter ce que ceux qui amoni ke ndenge ba déclarer ba tondate. Hein. Il faut yé sikoyo. Ayé ba pourquoi a tondate. Ceux qui ezali malade. Est-ce réparable? Batretango. Yé moko maman, maman ko kependa ke lukanganga. Papa solution, c'est ça. A kependa maman popo biso ba papa pe emo za son. To ça arrive. Ma mère ba kendaka, OK maman ke ya ke lukanga tanga, ou ça te ba sa tanga, c'est moni penda ke na buto uti bulo yo ko ta penda mulangia tanga ou c'est ça na. Ande biso ke mela o za makase c'est ça solo. Papa wa no mela. Donc solution za na. C'est ça solution zali. Maman Olga, terre d'attente tes anines. Olinika 4 mais papa dope sara moko. Terre d'attente ezaka yo mo mama penda biso ba mama to za responsabilité ya kolukela ba papa solution. Aki malibala te. Po papa aki mama ki malibala te yo moko te. Te lazo tout na yo. Papa dope sara moko, mama lingi 4 mais papa dope sara moko. Donc mama na aki mané libala te. Mama ki malibala te. Mama robo mobile na yo te. Mobile no bobanda msuna pasi, mobile no msolinga ke mingi. Olino retrahir yete mama tele matambola lukela papa solution. To sunga ba papa baza ba mibali na biso. Ba ngone ba osala biso ba sipo walobi. Kitoka mwase bongana ndaka libala. Siko yon akati ndaka libala. Olingi siko kekotala su libande. O simba tende konanga. Mwasi, tata, mama, jeune fille. Toza na inite, toza ina inyo. To sunga na. To sunga na vraiment, to sunga na. Po, to sunga ba papa na biso. Comme nous sommes souka, moi ba mbote ya bato ba lingakumi pona ibi pena ke baza. Chenga bazanga te HK silence d'or azawana déjà zo ta l'émission à partir à Paris. Mimi love boom eroza musala, les intello du monde. Bino tout partout bozali na les labino ya trop. Tonton John États-Unis na Dallas, hein? La reine du sud Laetitia Touba. Mopao, Lisette Kasinge. Le club de stars, Werenson, Igwe, lobby concert, hein? Le labino ya dega, Chelsea Sungu, la spiritualité avancée, mon vieux États-Unis. Ardon Manzo, artiste, Daishi Motosomo, en direct, Elkin, Chelsea Sungu, champion Zefi, champion Kamikaze, champion Samagora, bataillon code 16 et Kouyate. Merci beaucoup, Naibi Kevena, Olga, Zamana Bate Belen, Papa Koufi. Je peux remercier Bato Yayo, Bao Balinga, Koyo, Mongo Nayo. Ok, donc il va papa Lelo, na ba maman, Balala, na Oyona, ne tope Sibino. À la prochaine occasion, Toko, Toko Sola, Lissousou. Donc, Lelo, Boye, Baka, Bo, note que tout, Ezanango réparé, Boko, Bongisanabino, pour Ezanango bitumbate, Ezanake, maman comprend de papa, papa peut comprendre de maman, jusqu'à ce que Boko Koma, ndengemoko me na conseil susu na roba kisabino ko bi malibanda eza solution te au contraire eza malédiction pour mama yeba ke solo bi ke papa okokate mbetu na yo eza ka sacré tango longwe na mbetu na yo obi milibanda yeba ke omemi malédiction mbongo ekota esote bana ba komi ko bela ba komi ko kufa ba problème e belé e koti na kata foyer soki boyebite donc conseil na ko pesa bino yango wana bo maintenir banda kuna bino ba mama o bandima ko vanda na ba papa ya ba 5 biro 6 biro pardon bazaka bazobate aloba te na vandi na obate la bana na ngai papa soka zana 5 6 biro meye abate la bana na e bazaka bazobate bo kasete bino boye boye lelo bo l'équipe on a mayele. Donc mama zala mayele ya kubate la foyer na yo ya kubate la bana yo conseil na ko pesa bino lelo ya ngwana maba mbote pona ba dédicace premièrement na pesi équipe nyoso ya kaza MM production mbote vraiment bino nyoso ba mbote na bino bisika bozali na pesi de partout boze belé don na pesi ban États-Unis pasteur bienvenu yunga na mama Fatou na pesi no bambote belé na pesi Aminata Raphaël mama Mokonzi
bambote ebele na pesi bana ngai Abigail Fefe Elisa Matuka Mankoi na Washington bambote bambote ebele na pesi Marc Jacob na pesi Mami MJK MKG na Paris na France mbote ebele Pasteur Beni Nsambo bambote ebele Brésil bambote ebele bino nyoso tiki ambassadeur Kashito Masalangai Konistar bambote ebele espe akala na Maître Roger bambote ebele na bana biso vraiment bino tumo ki mo baba na Luanda na bosani bino te mayala mosolo bambote ebele abaranganga donc bambote ebele taka babi abaranganga aye na kaza donc tout maramnyo seza bien déjà na merci susu na yo pe susu David Ewembe vitesse si vitesse mais vitesse contre la ka oroleka na poto merci beaucoup.